Donc, makasi nde kuna na mitela ko kisi mela kisi sima na mela na kufufa kisi ana écoutez na kuya na eba te na se retrouver sur l'hôpital masolo bazaki 6 bazaki 6 balobi to violer ba ko no mutema pasi ke bana matena kasko nazaki na 13 ans na tasko otaleki na 10 ans mutema pasi ke bana matena kasko nazaki na 13 ans na tasko otaleki na 10 ans masolo ba viola bino bango nyonso bon misato bayeba misato bakieba pas petite chose petite masolo 6 ans dans la chambre à haute là où ça na mama leki na nele kufi sko tangu na lamu kikaka sango ne beti na butu na koya na kangana masolo des semaines ou 3 semaines de no ndo kaka bien te quand tu me pita ba kina nazi Jésus. Non, j'ai 13 ans. Masolo aibisingelo aibisenga abimishu bota nazali on a âge à 13 ans aibisenga ngai na boti bino epitende balongazi bota masolo akutanga na telefoni ya mutu nofina na ndokompozi nwa mama na be betanga monoko moyiba telefoni wakina oswana mibali ya mibali babetanga betanga de eleki soki 3 jours 2 jours zembe ekoma ya 1 mois zime elongo masolo nayebisi naza mposa ya $50 nazoba dossier na école mpo nakikuta 6e na école moko tema école oyo botikaki toza banyongo ebele so na continue awa baolinga te abetanga vie masolo message ana ayokisi yango mobali atindi nanga voice soki ya 10 minutes aloba nanga ayebisinga yo bino toyebi ki bokufaka jour mama nakuta na sa mabele nde toconsidera bino nyonso bibemeka likwai masolo sikoyo ozosenganga mbongo atake nani epa na yo na otindaka mbongo sonoki kie ebememi eza na se basombelo serke Bonsoir, ça dépend de l'heure que vous allez suivre cette émission na biso masolo na masolo to solo laka na lobaka chaque fois que soko za na problème to likambu ya lobo bengi biso to inviter biso to yamba na plateau na biso to yamba poto solo la vie ya mutu auta wapi asala nini na vie lelo azanani to mekaka ko solo la ngo pona oyeba par rapport à ba réalité mususu esala ka peke ekutana pena biso ba misusu oyo na par rapport à ba réalité mona o se retrouver na kati ya vie ya mutu esala nini e consola ka mutu wana vraiment na pesi ba Elisabeth nyonso ba mbote belé na pesi ba fanatique na biso ba mbote ba bonne na biso ya Karine ya Mado TV na pesi no ba mbote belé sans plus tarder lelo vraiment na plateau na biso na oyambela bino to sa na jeune fillette moko azana posa beta histoire ya vie na ye to solo la ngo bomeka ko partager on en tout cas vraiment liker vidéo s'abonner massivement et partager vidéo oyo ekosalo bien makasi soki on se retrouver na kati ya lisolo oyo au commentaire biso vraiment ekosala biso bien makasi wala vraiment blanc ngoma moto fatwa afungole nga caméra na nga poto mona invité na biso spécial ya lelo ya Karine ya Mado TV na plateau na biso ya masolo na pesio mbote mamo bonjour mami na bengo yaya na bengo mama na bengo nani nyonso bien nyonso na benga parce
toyebi ke mwasi aza mama kombo nani kombo nanga Mishu Milomba Kazadi. Mishu Milomba Kazadi. Ok. Outi wapi? Bon. Mama makasi Ngambo Mswahili. Mliba ya wapi? Mliba Mbujimai, na mbote mwa Mbujimai. Na koli mwani na Lubumbashi. Na tango pe mwa a province mwa Ibele. Ok. Oza Mswahili ya wapi? Mswahili ya Katanga. Donc oza Katangeza en fait. Précisément économie. Mswahili donc oza Katange ya province nini ya village nini tu. Oyebi ok. Mais na Mbujima oyebi? Ouais, Mbujima nayebi ndako. Parce que papa nde muluba mwa Mswahili. Ok. Oza bina bakwanga, bina malangu, oza bane. Oza mukwanga. En tout cas vraiment bakwanga nyonso tokota vraiment baluba, baswahili, batetela, bandibu, bakongo, bayaka biso nyonso tokota vraiment tolanda émission attentivement parce que de l'autre osola tokobeta lisolo ya jeune fille oyo auti wapi. Pour le l'autre soye na Karine Amado TV to yambaye oyo ka ba réalité ya vindenge ezo se passer. Papa Zali? Non, papa Zali. Papa déjà atika biso. Il a déjà 11 ans, si je ne me trompe pas. Et moi, Makassi. Déjà 11 ans, si je ne me trompe pas. Ok. Akufa en 2008. Ok. Maman pas Zali. Maman pas Koufa. Donc, aux orphelines de père et de mère. Ok. Maman a dit qu'elle a âge à 16 ans. Papa a dit qu'elle a âge à 8 ans. Ok. Maman a fait en 2016. Papa Koufaka na âge à 8 ans. Et na âge à 8 ans, vous avez vraiment conscience. Oui. Pourquoi rappeler que de Papa Koufaki? Ouais. C'était passé comment? Bazaki n'a comme on a maman et puis va se séparer. Non, papa a 7 ans, maman a biso. Mais je si de bagena aussi comme moi si et comme Dubaï. Bagena aussi comme maman a biso kuna. Donc batika na koli na koli si ba 3 ans. Azui sous émoussus d'abord petit tia wala ndinga bande kunika asipelalité ba yaki bazui mwana bango na biso mbale na mitna papa tikala ye mo hotel no kia ala pe moi mo bulu ke atikala ye mo ko de azora maladie sous ya tiber ma okusola sans amakila ndeyo imeneki na loi. Ok. Et l'Iwa et maman ici passé un demi. Parce que tu avais 16 ans. Foyer bas. Les mois ils avaient bien déjà. Premièrement, maman a couffé dans la date. C'est toi dans moi là. Ok. A couffé à la king à la raté. Bon, les na yokaki a salaki accident. Salaki accident, salaki hémorragie à 4. Ok, maman salaki accident. Après ça l'hémorragie. Ok. Botama na bushima yi. Bolongo na bushima zena âge. Bolongo na bushima na âge de 4 ans. Ok. Bolongo na bushima et Lubumbashi. Boki Lubumbashi na mama. Ada papa bakaboni na mama. Siko bon. Toke Mbujima et tozonga toke na Lubumbashi tozonga su Mbujima. Tu vas donc beta la tour. Ok. Maman est commerçante? Non, avec mes commerçantes, mais avec qui fait mon hôtel, mon papa, bango, azala na babilo kuna Lubumbashi. Ok. Anda ikokende. Po ya botama na Rwanda, akoli na Lubumbashi. Ok. Ok, maman a botami na Rwanda donc aza pi rwandaise d'un côté. Maman na yé qui rwandaise, papa na maman ba mtu na bi rwandaise. Maman na yé. Ok. Et puis famille maman bino. Famille maman biso na donc kota papa na yé. Oyebi na botata. Ok. Kota maman ba mu même tayi mo ay baité. Ay bay ba parce que ba zora ina âge à 4 ans. De bakene Lubumbashi. Papa na yé mutabotola kana maboko maman na yé.
Ok. De toke nini Lubumbashi tayaki kobala mobali oyo aye ntango papa akufi ya na nsima liwa papa nde aye obala ntango abali nde aboti bana mibale me faki tovanda mpo famille pamba ya papa mama abino akabwana papa abino mama abino aye Lubumbashi alors banda sa ba navette akendaka Lubumbashi azongaka et ko coïncider que maman bali c'est ça non maman bali balani na mobali wana allez mobali wana récupérer bino na maman bino bon oui elle récupérera biso parce que ya ndimane tout vendre na yé famille na yende baboyaka expliquez biso c'était passé comment famille ya mobali maman bino baboya bino bon balobaki que maman biso a mokolo ya papa tellement que azaïda na mwana jeune fille le kwanga oyi babela on nous a dit déjà dans 16 ans non même pas mais na ba 10 ans ba 10 ans ok ya boyi ba boye ba sala bina trouble ba yana ndaku te to ba biso na maison to mwasi nous avons to boye to mwasi te meto nde bana te ok après to pe ba nde c'était passé comment c'était passé comment baeka babi tolingi sute babimana ndako tout c'était passé comment les cas qui ndene za journée bolala ki bolamuki mbamo bon baye bakangi bino banduki c'était comment donc que je vous ai pas coco na ko ba mama biso ndi test vanda ba na ko abota papa na et test vanda ba yeto alibi non ko bali zwa kaka bana na ok de mama ta biso ayo kana na papa to kunte ndako ko bali te kama ya mobali ne ba ye wana bana bavana bon na koyeba po mama bombela bango tu abota mama yeba donc zela peut éclaircir mon maman na bino tanga sali relation na papa na bino o amibale abombela ki papa no vérité ke mobali na ye famille ya mobali ezaki secret na bango entre mibale mwasi na mobali babi tobomba bayeba teke tobota yo obota parce que ya yeleki caractère ya famille ok en tout cas vraiment merci beaucoup na batna sur bolanda biso vraiment ya motiver moi vous hein pour essayer permettre que ba bolanda biso bayoka mambo tozo sola lelo c'est pas facile ya kobeta masola boye ezaka vraiment et que na kolamsa ba blessure au bato basi babosana parce que biso nyonso na kati ya vie normale de toza bomuto mtana passé na eza ba obana kishasa eza ba wali banda mboka mutu tout ana passé au aleka alors lelo lisolo oyo zobeta eza na bato muso ba se retrouver na kati atali pena boya bengi pa biso abiki ngana se retrouver na kati faut au matisa mo volume to ebiki ezo soir ezo sala pasi ça choque mais on n'a pas le choix parce qu'il faut on se libérer en fait on se libérer et on a pas domaine ebele on se libérer lelo obimisi kanda wana et apporter délivrance na vie na yo et makambo pe fongwami soko se libérer te et pesa moi pasi penza po okota na kati ba délivrance mususu ya vie atozo sambela soko se libérer te ya omoni baloba ke mutu yemo ko fa bandano na yemo ko mutu donc délivrance a mutu utaka na kati mutu yemo ko alors makamba boye sala bien tant au partager on a batou et batou o bazaka pona finga te batou wana bazaka pona ko consoler batou bazala kana pona ko consoler biso nyonso peut-être sur le lot bina betelo histoire a vie nanga oloba yanga bien donc nous sommes dans une étape na ye alors fongola moi voir mke okomena mai parce que na mona ezo l'isoleza vraiment très très choquant et ezo sala que je pense qu'elle plaire déjà dedans donc aole la na kati ne déjà on dirait mai miso zo tanga mais et tous ala on vraiment attentif pour na koyoka tu peux avoir bana na yo na vie et lelo on écoute na famille mobali ni mwana ote to balingi bana na yo te et ato vana kati libala ozala heureuse te bon to éviter éloigner même maman na liwa to landa vraiment biso so na bokebi to yoka hein to landa vraiment oui to continuer de
ntango famille baye babengani balobi basengelaki koloba bavanda wa te estce ezalaka baza famille tata na bango bakenda famille tata na bango tellement mama mpe abanda kolinga te tokenda famille papa ya biso nde mama mpe akanga mpena bisaka ko abimi mpe mama mpe akangi biloko abinaki na bana nga bakenda biso na wana déjà na papa na baboti déjà oui nabotaki mwana mobali azalaki mpe na bebe naza na maboko nde tokenda na mama nayebisi mama na oyozonga kaka nazali mpe na mwana moke naopesa conseil ya leli à l'âge de 10 ans conseil yango banda opesa ye ezalaki na kati ya ndako banda opesa ye conseil bolala ye na balabala bosaka trouve ndeni explique biso to comprendre ntango akangi biloko bamama lupango bapekisa ye bazwaka biloko babombi na bandako na bango biso tokende biso na ye nde tokomi na akenda ye mpa tata mwasi na bango ayebisi ye moyen eza te olala na bana eza te nde tokokontinue kaka tokende epai ya so ndeko mpona tata mwasi ya mama abino aboyi nde tokende kepa mbula mpe ebanda mpe ebandela biso na nzela kasi oza kaka mwanga mobo vandi wana azopola na bebe azopola alongaka kutoliputa tikala bongo azo afiniki mwana tobandi nandi opesa conseil bise mama nozonga kaka biso tokenda ta epa papa leki tokende vanda non ngai bino bokende pa papa leki na bino te sikoyo nayebisi siko boye tosani donc yo wana leki na nga mwasi aza na 5 ans donc yo pola nga mpe napola tofanda ka oza na mwana na ye te alobi te tosenga kasi na lupango tolala na ntango kasi naokende tosenga mpe mama mobwa yamba biso mena nkombo mama wana na lubumbashi kuna nkombo mama ayamba biso mpo akotisi biso apesa mpe mama conseil ebi nango na ntongo ayebisi evandala kasi na banda nao mibale nazoya nde akendaki azonganaki nayaki na pokwa ayesi biso bokeka siko vanda kaka epa koko na ngai ya mobali akendaki epa koko asenga pardon nde tovanda epa koko na lubumbashi kaka na lubumbashi tovanda epa koko mpe ya ndima na ka bongo tovanda nde ayo olobaki bato bakangaki bino bandoki ezalaki famille ya mobali ya mama to ezalaki famille ya mama ya bino te famille ya mobali ya mama nde siko koko efaki bavoyage baya Kinshasa ndayesi mama biso tovoyage tokeki siko bana baotikala epa nani nde siko nase rappele nauta classe naza première nauti classe nakutani na oncle nanga papa leki na coin azwi nga oyaka nasombela osandale ozongela nango classe papa leki na bino nayebisi ya bokasi nalaka mama non déjà nauti kuna leki ya mobali ya mama wana leki ya papa na biso ya papa no propre wana papa abino na mbujima te déjà kufi nde siko azwi nga donc déjà ayibaki dayaki evileki nanga mwasi donc azwi biso akende biso place moko ngai ayebisi non ngai fo tokende na okolaka mama ye aboyi donc azonda biso so mbujima donc azonda biso mbujima ekoto mama atikali akanisi kaka bana ne babongi nde nayebisa bango bobenga kasi mama nga nabanda okoka kozala mosika na ye te abela makasi kobela na bela nde mama alongwe lubumbashi alandi koko nde na Kinshasa wana mwana nde ya mobali alandi koko nde na Kinshasa nde mobali nde mpe azonga ya mbujima nde ntango aye Kinshasa abengi bango ayesi bango botindelanga bana na nganga mbona bokola bango bazwi biso mpe telema maladi elekaki bazwinga batindinga likina na leki na akili nde toya kosertouve suka na ndako ya koko oyo ayaki kini nde tovandi kuna koko mpo alobi neli okoboma libala te fozonga kaka libala na minute oso olingi ovanda uswati yo uswati bana moko na yo moko mpona uswati yo vanda uswati bana bavanda tellement mama mpe alobi moyen biso tobima libala eza te nde akenda kovanda mpe bakamara na ye mobali akendaki angola
voyage à Angola. Angola, on a petit les gens, c'est à 11 ans. Et là, Angola, puis à Angola, les maman pas comment au télé, ba camarade, avant d'aller ba camarade, belé. Non, en fait, place enfant déjà quitté, elle a été obligée, ce qui a PC pour y aller, donc ça s'est passé comme ça. En tout cas, vraiment, dans le Bakelo, mon son histoire à vie, et comme un sujet mon hérité. Nous, les Congolais, tous en amakamou boyake. Tant que tu bêti histoire à vie, yo comme son sujet mon hérité. Comme ma bé. Il y a les tcho en fait. Tant que l'obi que maman est abandaki kotambola tambola. Alobi te que maman n'a zaki ndumba. Alobi maman na ye abandé kotambola tambola koluka place nini ya kolala pongi. Je pense que tu sais comprendre. Tu continuer. Ouais, disco amona ke viwa na oko kanete azongi baba abenga tata mwasi na yaza na mwanda ici na tindela yo bana na mibale tellement que yo pe oza mtosungo kuna te baida yo na mwa misala azaka na restaurant na mwanda baida yo na mwa misala mbi atinda biso kuna ya zoni skolu epa koko na ye ok toke mwanda koko na biso abona otanga na kombo te kotanga na kombo te koko na biso ana akomaki vraiment na bobenga ngo nyoko ya te mais akoma osala biso vraiment boye omona po mama biso mutokona otinda mbongo ya classe otinda bambongo nyonso olia même evor ya olia bando ozwa biso en charge ka la place olala c'est tout tant tozalaki sikoyo na ye omona azo maltraité bino azosala mamo boye esala bino mpasi ti bayobwakela leki na nga mbasu na mokolo leki na wana ndio abwakeli ya isiko mbasu na mokolo wana mwanda abwakeli ya mbasu na mokolo komi siko mpo abimisa mbongo batraité komi bakata ye lokolo azoboya azosaba bilo mobo nga te na bota bino nga te natindaka tata na bino akufa na mema lisumu nini nga na contribuer na liwa tata na bino te kotanga kombo te en fait wana tata mwasi na bino to leke mama ok donc bino bobenge koko c'est bon osala boye wana lobi nini abiye te moto contribuer na liwa ya papa ya biso mpo anyokwana biso tonyokola ye bino bonyokola tellement que afaki abimisa mbongo mpona mbaso ya Kevin nde sikoyo nabenga mama nayebisi mama atindaka setanda mbongo mwana baokata likolo wana komisa ye age wana je 12 ans nayaki 13 Kevin na age ya 10 ans titi nabenga mama atinda ndamba mbongo basoigne ye batraite ezalaka mpena lokolo pene ezalaka mpasi moku emonana deja na nde sikoyo ntango bazandi otraite nde mama futi biye aye mwanda ntango aye nde abimisi mbongo basalisi ye azongi lisusu kishasa alobaki fa bando beta ya kutu akenda Lubumbashi kini mposo mbaka bilo na ye mobo c'est bon oyo vanda loka biso toza bien nabombela ye kutu oboyi koexplike mama bino par rapport parce que azalaka moto ya batension bomba ye po nini te nabombaka po parce que anda okokosupporte mpasi na biso te nani mama so amoni bongo mona nde olelanga soki okokoma tosalanga bien te nde sikoyo ntango azongi jour moko tovandi po azalaki na restaurant aye na bapoisson abi nasala bapoisson andosala poisson nyao na ye moboye so andobenga nyao ngo mini nyao aye kozwa na ozwa liboka na tota bepisi basi ezalaki na se nyao aye ayibi poisson moko ye soki eloko ebongi bongo ebakolia te akobeta yo vraiment siko nzambe nanga nyao ayibi susu poisson nde nazwi ka nzeta liboka nazalaki nango na bambi na motu nyao akimi ntango akimi aye na poko amona nyao na ye te
Kevin nyaza Kevin oya mishu nda betaki mishu beti nyanga na bisete na betaki ete parce que ayibaki nde na bambaki ka elo na mutura c'est bon pour là a fonya ou amona sonya mona nte mishu nda kuna okota na bisieba c'est bon kasi na ketali ata na sima soki aza ekei mpe nake na luki nyau atikala omonana te na ye mpe na epesa explication na moni ye te loko anya omona te mpo alala awa yo mpe olala libanda ebima siko awa na mwanda awa nga ndeko te mutu te siko na olala wapi seke nalala ta na baba na ye ya aboya misaka mpe na portail akangi portail na ye ebima bazolela nzela Kevin mpe loko eza bongo obimisa biso kaka tokebali bimi na ye tobimi na Kevin mpo tokeluka ye nde tobanjoki nayebisi tokenda ata epa yaya oyo asosisa biso bien wana non te tokenda tokelukaka tokenda bavenir na bosala na mwana tokenda baplace moko ezalaka chantier tokota kuna nayebisi tolala na biso awa yebisi na bon tolala kasi awa teme ezalaki chantier ti tolala kokota tokoti na kati bato osute bagene moko en tout cas ça fait trop mal ngambo kuna na plateau ça fait vraiment trop mal ya koyoka histoire oyo je pense que tolanda vraiment na bokebi nyonso ntango bokoti na chantier tokoti na chantier nde tomoni basemo bandomela diamba bandomela diamba bakoti wana baloboki explike bango histoire babengani mino likolo ya miao toexplike bango histoire bino mabala bongo akoza bandoki bino ere okosala toexplike bango ke histoire ekipe biso en tout cas vraiment ça fait trop mal et tosengoza motema makasi po obetela biso vraiment histoire bien et c'est passé comment ntango wana bazalaki 6 balobika toviole bango siko motema mpasi ezalaki ebananga te nota siko nga azalaki na 13 ans nota siko otaleki na 10 ans nayebisi bango pardon bonimisa biso botika biso kaka tokende biso kasi kolala tala epa ya biso oyo da bobimi moto azonga aza te nde basalaki oyo basengi basala donc baviola bino bango nyonso bon misato bayebananga misato bakieba pas petite chose petite ya mama nde sikoyo na ntongo donc batango basali mamanga basoti na bango bamibiki na mamaki na ntongo na bato Kevin akokoka te sikoyo toyebisa makapi nini toyebisa ye nini ebiso sikonga na osuka wapi na nde ngamu nazonga ndako nakebenga mobali na ye po parce que mobali na ye ayebisa biso ke atikala kobeta mwasi nde na butu ntango ayoki ke oza te alalisi bana libanda atikali baswani babundi ntango ndamoni mapandi bouti wapi nayebisi papa ya otala makambo me bwa Kevin nayebisi toke
nde toki akuti Kevin wana ayoki mpasi atuni bon na bagene wana nayebaki des jeunes oyo nakanga bilongo na bango nde ntango atuni makambo nyonso makambo esalemi nde na explike tokenda na polise nde tokendaka na polise bakotisi biso hôpital batraite biso na kotraite batraite biso mpe tozongi bakanga d'hygiène bakanga bango mibale baya na bango kotuna matadi bakota so pression totikali kuna après 2 semaines ou 3 semaines nde nabanda oyokaka bien te totoki na hôpital baluki na nazi Jésus âge à 13 ans babiki aza azemi obota mwana bayebisinaki naza azemi on a âge à 13 ans ozwi parce que baviolaki nde sikoyo ntango zemi likambo azemi ye ebangisinga nde na nimero mama ya biso kuna azalaka nango su te tellement koko wana asalasa mama na ye nayiba nimero wana koyiba na telefone na ye nabengi mama donc mama nyonso elekaka na mama ayeba te mama ayeba te nde sikoyo ntango wana ntango nabengi ye na explike mama tu ndenge ezalaki nde adoso asikoyo na mobali ya koko nde mobali ya koko asengi bapardon alobilobi ezalaki foti kaka ya makambo en tout cas vraiment na kati ote yaya mela mai tomeka kosona likambo mwa moke moi nalobaka chaque fois ke ntango ozokonte kosala motu mabe to mwana ya motu mabe ozosatendre na question osali mabe lobi oyo akose excuse aussi longtemps motu oyo okoya kose excuse akomi déjà victime ya makambo na yo moto oyo oya kose excuse pani eske okopangusa ye blessure olongole blessure wana moto oyo oya kose excuse après avoir kosala mabe est-ce tu es sûr que on efface na mémoire na morale na je sais pas moi ba français balobi avant de bien parler il faut tourner la langue 7 fois. Aujourd'hui la petite est victime ya makambo bele o elekana à cause ya séparation moko boye po ce tolandi histoire on a débit et ça séparation de comme si va na niveau parce que maman la papa va kabona à l'âge à 4 ans elle s'est retrouvée à l'âge à 8 ans maman papa na ya kufi et na âge à 10 ans baye Lubumbashi Kinshasa ba komo tamwande bazo tambola wana tu vas se retrouver ba violer moi non moi si et coïncider que azui pezemi et après nkoloba na ye yo s'excuser ya kana ba réalité muso ekutana na vie okwesa mutu vandelanga na bano ya oyebi ke ngaso na bimi na tamona kozwa ta lipa na olia moi 1000 francs unazuna kanisana ke tikela bana izalaka ela bato mosusu azongisa bana na ye mboka mpo abundaka kaka zwa moyen ya kobunda bimisa mutu lelo ndenge biso tovivre boye na 21e siècle okufa na mwana esika moko ebele na pase basala yango te ayokutana mwana kimikolo ayebi comportement mwana te ayebi caractère mwana te ayebi te mwana alingaka nini ayebi te mwana baréalité nini mwana akutana nango na pase nyonso wana ayebi yango te mais oya kaka obandi kosimposer na vie ya mwana place omonaka incompréhension ekotaka mingi yango wana et aujourd'hui la petite est victime après kokoni aya osenga pardon olimbisanga baozongisa virginité mwana te baozongisa morale mwana te aza awa soki na poto tokoloba il faut akutana psychiatre abanga wana psychiatre bato psychologie ya bato batraita ba mpona psychologie en fait faut azana docteur mo asolani bapartageaka en fait il faut basala naototala kutu na série donc basololaka bakutani 4-5 personnes baosola oyo apartage mpo acomprendre ke aza ye moko te makambo boye ekomela mpe bato ebei na vie yebisanga mwana aokola ndenge okobima na mibali misato na volonté na yo
mais involontairement. Ça fait trop mal. Et puis, à l'âge à 13 ans, elle est choquée toute sa vie. Elle a une blessure intérieure toute sa vie. Ata botibana, ata komi na mbongo, soki zongi e kaka. Et on a le chaque fois pour bout dans la vie, source à moi n'est pas bien. Je sais que mes parents me sont bosala ba erreur wana lelo. Bosala ba erreur wana makasi e coïncide que ba erreur aboye kota vraiment makasi. Comme ça to développer to kato kota to yeba bana obatika ka ba vivaka nini ba choc nini ba kolana. Ça fait trop mal. Et toi tu t'excuses en pensant que pardon na yo eko sokola motema ya mutu. Pardon na yo eko zongsa mutu wana ndenga zalaki. Pardon na yo zongsi virginité. Eko tike pe atika na ilo mobwe ya obanga mibali. Donc ata mobali a omona ka on dirait soit si belle nzoto neta on violé, ça arrive. Ça fait trop mal. So na plateau na place na nga. Habité. Et après, quand moi, excusez pas maman, maman peut kuna Sasaki, abajobela, atosulu na ye, c'est maman, aibisingelo, aibisanga abimeshu, bota nazali. On a âge à 13 ans. Ouais, là il a boti une petite de balongazi. Bota. C'est bon. Problème est à dans bota. Et c'est ce que bota. Papa moi na mi na mate. Ce qui est aba obaka ni kuna. Ce qui est aba obaki maki. Na ebite. Na bota ndini. Abisinga kosalera te bota. C'est bon. Les coquins aussi likala ndenge nini so bon ozonga kaka kishasa ngo pa mama de mama ye abengi bande ona kishasa asi bango mwana okomi mobulu ake abine mibali azwi ze abande wa mama biso batata mosi mutu bayeba ebo kotango mobali na s'excuser pa mama de mama tsara téléphone ayoki si bango nyonso mambana li siko après ntango abiki na bota nga mpe na ndimaki ntango koko abiki nazonga na kishasa akevana mama minda ebenga biwi so ya kishasa yaka so tolana wenze tolana olana na ebisese wana na zemi c'est il y a combien de mois la semaine sur 3 semaines si je me trompe pas nde siko tosali mpe une semaine tosoba mpe na mama te siko bacaprice mo ya zemi ezalaki naosala so mosala te so wana ya lobi obomi ngai so omeki kaka boye abandi ko abetanga na nzete ya moke ya liboka abetanga so na nasala akutanga na telefone ya mutu nofina na ndo compose na mama na be abetanga monoko moyiba telefone waki noso wana mibali ya mibali babetanga betanga de eleki soki 3 jours 2 jours zembe kuma ya 1 mois zembe elongo nalamuka na ntongo boka libumu ezobala kopasana na esika nayoka te na vi na ngai esika nayoka pasana boka douleur naolela kutu akoti mpe na ndako atali na kokipenga takoti na chambre mosu ya nzungu na ye alama kevi na ye wana oyo mosutika no kasi tobenga mabenda toki hôpital mama moko azali na ntongo abengi mama na mama la toke na ye azotala biso kabo na mama leki na yango tozala ane wana toki hôpital docteur alobi bon toyebi te so kilo na omema osoti mouvement nini asali zemi elongwe abenga mama na bisiki ese mama biso andimanga te abike na longoli zemi ese mama nayebi nanga ndenge balongola zemi te
zemi elongwe yango moko tuna ta mama otukende na hôpital na pesi mama ya telefone azo wana mama aconseille ye ale nde mama nakina abandi kwiti akomika so abimeli oyo moke kwiti masanga bimi aye masanga wana histoire abete na abimi aye masanga. En fait, azali sous na choix que ba problème les gars qui est belé. C'était ça n'est de trop en fait. Ouais. À maîtriser, à lâcher. Je m'en a bengaye zaka dimanche. Na bengaye singa. Bon, tata mamunyo c'est ça les mettre en sur la souteka. Na kanda arma oswana kivi. Na obengaye singi ma pardon c'est na ebi mambo yo zo kanisa nga na tika kosala lelo yo kanisa te po na yebi yango te ali ayebisanga sebola eza problème toza mwana nga eya problème te tosolo ne dimanche esinga bon na otika yo tovanda kaka na moto akovanda kuna moins kaka evi natikala me yo yaka oye so oye ana koti ata na atelier oyekola ta akope kotia c'est bon kasi solo ne dimanche wana lundi na benye telefone eleka te mardi mpe na obenye na telefone elekaka te ebisi akangaka akando to akangi telefone mercredi na obenga ye telefone eleki me oyamba te moto ayoyama o telefone eza na kabine ebisi c'est bon so aye arappele ntongo bavers 6 heures na mundi koko pam na chambre la musambiko na mama leki na nele kufi sko tango na lamuki kaka sango ne beti na butu na koya na kangama na koya na setve no pitanga na setve à l'hôpital docteur alobi aza bon oyeba susu makambo te otika avant kina moto ya sotali awa te ntango natikaka mpe na hôpital nayebi nanga mpe susu elo te si tosali 3 jours docteur alobi bon akoki kozonga nda ntango nazongi amani eyelinga ntango nde bapesaki sango najolela ndeke ebisanga siko tosala ndenge esenga tosala ndenge est-ce que bayebisi yo soki ebemema jour non ayebisi nga elo te ayebisi c'est bon totala na kasi navandi wana donc makasi nde koma oye nanga namitela kokisi melakisi mwana melaka nakufufa kisi yana ekote nakoya nayeba te natove suki na hôpital zekisi ezaka kini ela kini na masanga nde siko nasikatova na hôpital koko embala alogangelanga ozosaba epoanini mbembeza ase olingo likele soso baproblème mpona nini bilobilobi wana misisi yabomosasu avandisa ye koko mwasi solo nayebisi ya ebe mama biso ya mwana eza na moko tokie kasi kini omona ta ndenge bakunda ye naza mbongo te na mbongo te akate na mbongo bana veni kaka bazwa basangisa mbongo wana mwanda mbongo ezala 60 000 wana billet ya w mpona koyabo ezaki 27 000 basangisa 60 000 bango yeba ya to opesa biso na kisi akende bapesa yango koko azwa mbongo na bandi nango aloba mpe eloko te esalanga siko mpasi nazalaka na mposa namona kaka ebemba mama na biso nazwi bisi nga moko jeune moko nakutana ye nayebisinga bon basola na mama leki nanga azalaki ayebisi memelanga kaka mwana lokola yosalaka na agence wana emelanga mwana wana akoya yayebisi nga nooya te me nasolola na chauffeur aya na ye nakima ndako nalataka polo na pantalon
na toke na je na watikinga pe na bis tomati na butu wana na bis chauffeur kuta nga bima na ngai chauffeur wala njoli suna kati ya bis chauffeur oyo alokumba bis na bisi papa naza na mwa ke abenganga so kote nini na zamba na kima kokima na ye navandi na bis navandi pembeni ya mama moko azalaki wana eske mwana ozalaki moko na bisi ya nanga moko tiki Kevin ye atikali na mwana kokoma na konkoni atika Kishasa nde ebembelaki ekokunda donc okute ebembe ezoto baoki ekunda deja natika mpe komona yango te nakomi siko tobanda ofutela njili siko naoyeba te bakoma wapi nakoma njili weo bakenda bandali balelela ko mama na 24 na bandali desiko otanda konyatima kona na kini na kuta deja bakekunda ebembe natuni mama leki na biso nakenda na longo de limete ti lemba nakenda makolo na longo de lemba ti njili mpona keleka place azalaki nde papa mo azalaki kuna ayebanga afutelanga transport alobi keyeba kuna na ngia nde naya ana ngia nde ka le même jour nakuti bango bavandi natima oye mama ya biso oyo deja akekunda na kitambo tovanjolela tunesi bango bokende kasi bolakisanga ata namona ata place tombo mbula ebandi wana matukini ezalaki te tovandi na biso nde mpo mama kufa le 24 mars le 24 mars bakunda ye le 6 avril 6 avril po ebembe mela mwandamo kunda ye le 6 nde siko ngana koma le 6 wana nde bakevin bayoya boye nde bolokose retrouve na ngeli boleli et tout nde bakevin baya depuis maman akufa parce que si le seul support oyo bozalaki nango eza mama depuis maman akufa bovandeni depuis maman akufa tanto ye awa biso naleki na makoko na biso atiki biso na maboko ya tata mwasi mosusu ya mama koko na biso mpe kaka nde yakenda na ye totikala nanga na Kevin bon ye mpe akufela mobali atikali kana bana na ye 6 abota bana 6 mibale mibali na ete mibale ya basi na 4 ya mibali nde tovanda na ye bon esika bato baza mabe ezanga te tovanda na ye mpenza mais aza na possibilité te mpona edaka yo na Kevin atangaka Kevin anotanga mpe nazotanga mais natangisa bino nabandaki koteka bagato mpona kotanga Kevin azotanga moto moko ka moto azwaka ya charge avec tangisi ekole ezalaka ya bango eza ya bango ya moto ngo azwaki en charge mais atanga komonisa te moto ngo azwaki en charge en fait moto aza na ekole na ye ekole na bango nde alobi azwa Kevin en charge po atangisaka Kevin classe atangisaki classe atangisaki te po afutaka pe te atanga anofeli donc aotangise nde sikoyo nga mpe nagenda mpe ekole yango natanga menga nafutaka tosengaka soki moyen eza nini possibilité emonana na mpasi bacomprendre nga obengana na ngai te donc en fait ndenge ezalaka ke soki moto otanga comme aza orpheline yaka na baekole mosusu mwana aza orpheline mama na ye akesenga ata so abi andofuta 5000 francs chaque jour baboya te bandimaka eza ndenge mona ekole wana bon eza nde mo te mende te tosengaki biso bayebi teke mama orpheline wana bayebi aite etaba orpheline bango bayebi kaka te bayebi osengela wana moto asenga ye koko te jeune no boye kaka sikoyo na ntango nde tovanda na ye ayebisanga tosola na oyo tantine na mama biso donc koko na bino mwasi bon avandisaka biso nyonso ayebisi biso na ndimi na ngai navanda na bino ozota esika ya olala mais mpona oyo nazwa en charge kotanga kolata
nazanga pe na bana baza na tata te oza na babeli na biso moko baza na poto moko aza na Paris mosusu aza na bosani mosusu aza so na Chicago ayebisingana baza bandeko nani bandeko mama noko ya ene papa leki ya mama na tata mosa mama baza baleki ya papa na ye propre. Donc disons baza bano babotami na papa na mama abino papa moko. OK. To banoko no propre ko bano ba papa leki ya mama. Ah donc baza papa leki ya mama bino yo benga bo bakoko. OK, donc famille élargie. Ouais. Po ba ayebsinga na benga bango tosula na bango pona mambo ya classe. Ngasko nokokana ngate wa kudobalubana na ibisi sembo yo so kuswa na bango oyo kaka yo expliquer bango ka pona zaki pe na problème ya opération ya appendicite de moko ya mwasi ya koko biso abenganga yo senga ka te po anini yo soko za problème senga ka tindela nga $20 oso masenga c'est merci so za likambo yebisa même si c'est bon na ebisi naza posa ya $50 nazo ba dossier na école pour na kikota 6e école mo tema école oyo botikaki toza ba nyongo ebele so na continuer awa olinga te abetanga vie azwi message na ayokisi yango mobali na ye mobali atindelanga voice soki ya 10 minutes aloba nanga ayebisinga yo bino toyebi ke bokufaka jour mama nakuta na sa na mbele nde toconsidera bino nyonso bibembeka likwaye sikoyo ozosenganga mbongo atake ngani nani epa na yo na otindaka mbongo sonoki ke ebembeni eza na se basombeli oserke ayebisaka mbongo siko atindela voice mopana atindaka mpa oyo toza na ye ndazwaka voice ana a transféré a téléphone à mesa boyo kabilo nyonso kumobile na vandi ka boy na tala c'est merci ayoki oyoki c'est bon ayoki de bato bazana poto mono nde bakoma na paradis toke yaya de na problème ya appendicite ndio akutso kufi wazosala bango ekoni problème appendicite mais il a kolekoma okanga po ebanda 2017 appendicite dérangeanga makasi oyo nasengela vena bango mbongo makasi oyo nasenga vena mbongo ezaki mpona baopere nga baboya appendicite yango baopera déjà baopera akosi da 6 mois na akufuteleke mbongo bon nakotana nkombo moto ngo Caris Bissou, journaliste na biso ya site ye utafutelaki mbongo baopere po parce que mambo ebele na akoma kosala nakomaka lokwa bafilme mosusu omengaki bandosaki nakoma vraiment te nalongwa ndako nazalaki nakende na fama papa biso po fama papa biso batiki biso banki toyeba bango te ntana oyo oyake bazalaka na lemba nalikima ye na ndako nakenda lemba de Caris biso akonseranga esinga ozonga ndako place oza ozozwa olia ozozwa place olala banegisa te ezonga ndako kote nakendaki bazalaki bajeune fille kalikwanga jeune fille moko tokoninga asombela kolipapa asombela kolipa na ntango na 21e siècle biso nyonso baya basi fo bima mpo luka esiko alobaki kuna esimba te ezonga kaka ndako ngao nanolinge te nanolinga nasentir ata ye pembeni nanga te po conseil na ye banda obeta nokangokondo asalelanga makelele ondo dérange nga komasi na moni na mosika likimi nanga oui il arrive des moments comme ça petit jour moi amonanga mpena po nakoma nasala théâtre pa ali pozwa ali
président pe alias ngana pe na ba conseil na mo ba bongo mona. Donc tout va bien ceux qui osent survivre eza pona Karisi Disu na président Ali par rapport à ba conseil na bango ceux qui pe moke ezali ba aider ba sungi. OK. Ndesiko na jumona kima ekuta kanganga kina na pasteur en église akopwa mona era mbe milimo mabe mtu latinga akosa gite atena nge pa pasteur na koma pe osamba pe l'église na bango te conseil pasteur pe to sola pe na pasteur pa pesa conseil pasteur ba sali ko zo vivre tilelo ndisiko tamambo amwe opération yaka de tellement na belle ma case na konda putu asola na ye na bisi moi exalté na bande kone abasi solo la na mona jumo aya ayisinga mbongo toujours va mal afutinga azwi $10 tina na ati dîme l'église ayipesa nga 40 ayisinga kiende kama ngabino ebisa bon kutanga noko mona te c'est comme bon te sur tournage personne na tournage soki ya obakisa ndambu pour ba opérer et pas qu'on le vide ko na kile pe na soa pe na koko c'est afutinga na tournage soki obakisa banda koloba kutu asilika andoloba libanga na vai na ngaka kimia boye akwaye ke no hôpital otokokende bakosenga déjà de ya mbongo wana po abakisa hôpital pe tokenda basengaka 70,000 francs. Ça veut dire ça la makamena ndenge à part ici tu vas opérer na 70,000 francs on est à Mambanzambi basenga 70,000 francs pour opérer na ambongo bakisi mais tokenda na hôpital na soki kokandwa no c'est pas opérer l'hôpital à Basoda c'est pas opérer tombe opérer na pe ici tombe opérer nga bazwi ba photo atindeli bandeko na poto baloba bilobela sikoyo biso tosani so totinga eza problème te bana paradis te biso nyonso tozaka na mabele moto atambolaka mpe na espace eza topekisa oyo déjà kotangela biso komba banana te mpo na biso toyebi teke bazalaka te opéra mpe lelo bon azodaa na nsima na pota na eleka bena bien. C'est pour vous vivre vivre par rapport à prière, conseil à Karisi Disu et les lots au semble l'église mokonaye ça se passe comme et ozo continuer kaka ou s'attendre aux on a ba vie ya ma au kota na ba vie ya mabe ou soit au se maîtriser ou continuer au semble nzela nzambe banzela nyonso amen nzambe banzela nyonso no nzela musuna okite po no mona ngai ndi na zai za kanza ono tika ipo na kende swepa na ke swepa na aza na pina kenda église na nzambe la kaka bona nanda peut-être ko zama matati po ba sembe église mususu ndi na kuma okende kuma osala akoma oloba mais na kuma osala mukana na yele na kende église par semaine ce dimanche pe na ki biso moko ya ndako pour éviter des problèmes. Là vraiment je pense que émission émission tolandiango vraiment na boké binyonso histoire ne c'est trop choquant yana mama comme ça to ko simba te pour éviter vraiment des bas problèmes des bas problèmes ba problème qui belete pour ngamo na autre instrument moto pour essuie en fait histoire en gros ça fait trop mal et puis à part makambona ti na ndenge komi lelo et yo sala ke ozui pe mobali nalingana azuvia mosute fate mentir nalingango nde sute osupportaka mpe présence ya mobali asimbo na nzoto nalingango nde sute ngango te nalingango sute na bandeko na kaka ya mibali Karisi Izaki bandeko na ye mpena donc famille nango ekoma lokwa famille ba Karisi. Est-ce que papa et Bakarisi na maman Bakarisi va accepter pe le roi moi na bango?
Oui. Ok. Ngai bi papa na za matata. Ah, il y a de la matata. Ok. La matata makasi. Andimanga te mama valinga makasi. Uye kutu. Alisanga yo kutu kuno ya asute yo vandi kafu. Pola ina ke vanda kafu nanta. Uvanda na bango. Ba muna peut-être ndeba ko musika na yo. C'est comme si on dirait batiki yo. Pona ikuta bana kile. Pona bato bakutana na bakalo kwa yo. O conseiller ba moni. Conseil no pesa pamoja kila nzambe ndala papa nzambe papa wa fela nzambe ndo akela biso donc ukutsa ilike na mutute saka kilie kanza yana bato musu bazana bandeko na poto so bazana ndeko na bango na poto ikwaka ke ndeko na bango aza obligé ya koaider bango ya kosalisa bango non sinon ta yo na plus de 4 koko na poto mais bakoki kosungo te bakoki kosalisa ote un bon garçon mu boye asala musane ya chronique ya pasi kutu ya okeluka ba invité azuita ya ko aider yo ba opérer yo. Qu'est-ce que tu peux dire aux gens là? Non ça va on va télé na mutute. OK. Tam poto za paradis te. Poto za ndela bakenda na avion. Poto za paradis te. Un petit conseil biso na Karine ya Madoto yebiso boye. Lisolo no za bien. Soki to betelo masola bato mususu baleka na plateau oyo. Oloba na biso nga bien. En fait na vie pour mutako la fois kutana kana makambo. Asko to sola plateau Karine ya Madoto TV. Pour lelo ozala oza faut kutana ba expérience na vie. Ba expérience eza ba étape okatisi oleki. Elo monte kanga na nzoto. Tiens-toi forte. Persévérer na prière. Nzamba osalo grâce osalo ngolu bato bakenda poto likolo na yo yo ke poto 100 fois bango ba akuna kishasa pe bayate mais yo ye otongi pe. Tu comprends? Parce que nzambe ne multi système. Nga benga ke ilo balo misemo emba pa la nzamba mystique donc nzamba mystique asala makamna ye ndenga lingi en fait. Lelo bato bazomono oza pamba lelo bato baomono oza ne loko te peut-être pour zangi place olala peut-être pour kinganda osunga opeso loko lia to yomela mais lobi makamzamba osa lobi nzamba ko bongo la vie no biminga na porta makampe changer to mais aleka na plateau na bisoté comme déjà trop tard alors nzamba peso makasi tiens-toi vraiment forte que affection amour aux anons vers l'équinoxe tika été serré maman wana o abombi bino na kati ndako respecter lingaye parce que asali makambo batino so ba ko sa te mais asali yango na pasi na ye na bisengo ne na kozanga ne andimia supporter yebsa nzambe musala osala eza musala ya bazoba te théâtre eza musala oyo batu nyonso basala kamo on comprend eza mutu donc ne oyena théâtre c'est koza mayele oza capacité osala lo mususu on comprend donc yebsa ba fanatique na msaka Karine ya Madoto yebsi bango nini o émission na mseko comme dasuka alors yebsi bango kabo pour liker ba vidéo aimer na histoire oyo so nzambe te ezama donc ba ni kapé na histoire oyo o ba ye ba monke ba za kati vous bâtir idika ka panzambe OK ça m'aider mettre les news Mami Show okopesa son numéro parce que ba fanatique na ya Karine ya Madoto TV bango balinga masola boye pona ko édifier mingi ba passer ya batu et puis ça la batu bien batu musu ba ko bengo ba sola no ba consoler yo ba participer na kati ya pasi na yo ça arrive et okopesa son numéro de téléphone à tes téléphone ba toucher à problème te pesa biso ka numéro là plus 243 89 87 61 078 plus 243 89 87 61 078. Donc vraiment merci beaucoup, merci à ma téléspectateurs nous sommes aquí bosso à la télévision na bino koka histoire à boy ça choque, ça fait trop mal. Les histoires mon boye, kozong son enfance na yo et surtout ceux qui okutena ba point o ezana kata histoire o en tout cas vraiment ngala linga bino po bino bolinga biso et puis na mahamba boende bino bolinga ka bo participer bo consoler mutuana bo pesa espoir que un jour et simba
parce que ils ont battu mususu baza libanda ya mboka so baza libanda mboka il croit ou bien elle croit c'est comme si on dirait yé asukisi ba étape nyonso mokili nzoka ya na okaka changement ya pays hein ya na okaka pays paradis kutu te pays kaka donc mais ils ont battu mususu azana poto azosunga famille azoaider famille o pe yeke famille wana pe ndimete yana bato mususu azoaider famille makasi espoir bato nyonso ezalaka likolo na ye mutu moko wana alors faut kobondela makasi mpo nzambe permettre asimba mutu na bino wana bien mpo azwa moyen koaider bino yana bato mususu akomi kuna aosalisa bino te kosolisa bino mpo aosolisa bino te de comme kasi obe ndoki abenginga ndoki donc et ça mutu na mutu ana façon ya compréhension là vraiment je dis merci beaucoup merci à Gloire Ngoma Motofa 3 qui était vraiment derrière la caméra et à Kari Sidissou azana azotala biso vraiment ndeni tozosala émission na biso ya lelo et je dis un grand merci à mon bébé qui est présente donc mon amour que j'adore donc Watukula qui est là présent et j'ai dit aussi merci beaucoup à maman Francine biso alam de rabiso fufu to lera mikolonyo so merci beaucoup à Salem Teddy donc Salem Teddy merci beaucoup à toi et merci beaucoup na batu nyonso abonné na biso ya Karinya Mado TV bon continuez toujours à s'abonner et puis à liker ma vidéo na biso ko partager histoire histoire moza choquant et ça la passe mais to ko meka ko sunga et pour faire pour à s'en sortir mon qui na vie en fait tozana mo ya mingi te moke otokozwa tolaxe ndeni ya koloba mbisi polobi asenga te lobi akota susu na kati ya passé oyo te donc asala abosana passé. Je vous dis un grand merci beaucoup, bisous to se retrouver l'émission sous bisous, bye.